corps de la résurrection et le club des amis de Jésus organisent une campagne d'évangélisation. Date le 16 avril 2016, de 18h à 22h. Thème, prépare-toi à la rencontre de ton Dieu. Orateur, évangéliste Benjamin Boyanga. Thème, sansa et pourquoi il a coupé sa lumière. Au jour du Seigneur, celui qui est agile ne pourra fuir. Celui qui a de la force ne pourra s'en servir. Et l'homme vaillant ne sauvera pas sa vie. C'est pourquoi c'est le temps de te préparer à la rencontre de ton Dieu. Veillez donc, puisque vous ne savez pas quel jour votre Seigneur viendra. Venez nombreux, que Dieu te bénisse. 117 Bruce Grove, Tottenham, London N17-6UR. Louange et adoration. Sœur Nicole Mele, Papa Pascal Kassaloufou, Frère Elvis Dickens, Frère Dédé Ekofo, Frère Idash Nzinga, Frère Junior Diamwene, Sœur Gisèle Matt, Chorale des Mamans de la Résurrection et Orchestre de la Résurrection. Je peux dire de l'émission Sans Tabou, parce que le Penis Ali featuring et Ali Pena, purement émission Sans Tabou. Na invitation, il y a Mosakoli Boyanga. Bandeko, pour une introduction, il y a Lelo, vraiment, dans une initiative, il y a Koloba été, nous avons battu à cœur, tout ça, la conception et l'émission Moko Boy, précisément dans Sans Tabou, il y a Koyeba. Parcours, il y a des salles dans Zambé, vraiment précisément à la UK, parce que Bango et Bazali, au salle à na temple, il y a Zambé full-time, de Tolobaka. Tolinto et Bapena, par parcours, na Bango, parce que na pas comme moi, mission aux Ali et Benezer, de Tolobaki. Kalamingite, ce qui nous a permettre, tout signer un contrat, hein, tout ça l'empêche dans Olive TV, tout ça l'empêche dans la télévision, tout comme pays à Congo, pour tout me cavena, pour payer ça, n'amboyo. Tu as copié ça dans la communauté congolaise. Vous avez une mission sur la conscience. Comme tout, est-ce que les gens qui ont importé ça, est-ce que pour nous réussir dans la vie, vous avez un tu as dit chrétien, tu as dit que tu as pardon, tout le monde a générique à Sans Tabou, au latin noir, noir, mais il y a des gens qui apôtre Paul, ce qui est vous avez un peu de mais tu as un peu de temps. Tu as dit que tu as 180%. Nous avons un peu de temps pour y foutre, nous avons un peu de temps pour la santé, tout ça. Mais le autre est Mosakoli Boyanga. Et Michel Lelo, il est mort à Dimi Yango. Quand on a présenté qui a dit papa, il y a un problème de tout ce qui est en Zambé. Et Lelo, il a appelé ça chaud, chaud, pendant qu'il a appelé ça chaud. Sans plus tarder, tout le corps fait ses mbote nano. Bonsoir Mosakoli. Bonsoir papa Odo. Bonne santé. Kimia Kolekata, Kimia Yango Moko. Lelo, pendant qu'il a dit ça, il y a un Santabo. Ils attendaient au Kaboula à Liloba. Ils ont fait la latine à combattre Sans Tabou pour que tu aies quelque chose dans le monde. Papa Boyanga, bonne santé à Etonga. Etonga est en colo et en santé malamu, kolekata malamu yango moko, parce que colo Etonga yé moko azana contrôle na Etonga. Et tonga yanga teme yankolo. Pour nani yo ba mingi tonga yankolo mais ya yote. Parce que yo mto dirigeant moi. Ne kodona sepela ka mingi. Tango nyonso na yo kakolo ba kauza mundimi ya bere. Bandimi ya bere bazalaka ko vivre selon parole. Ndenge yo za moto ya bere, ngape na za mundimi ya bere. Makomi elobi nini. Ezaka ka Yesu nde asomba église na ye na makila na ye ngai boyanga te église kozala yanga ndenge nini etonge kozala yanga ndenge nini ni ya mwasi na nga ni ya bana na nga meme ya ngai moko te voilà pourquoi na lobino ke tonga ya nkolo kolo na yango azana control na yango na kimya nyoso lelo to ke to ibe tonga me papa boyanga tangu penda nzamba kutanaki na yo je ne crois pas que ozalaki mosakoli. Le tolingi tobeta li solo na yo na bandimi oya ba église nyonso ba ibike pasteur boyanga po dernièrement to nzamba permettaki di wa ndeko na biso
Michel Okitomungu, au na profiter na na merci na ba pasteur nyonso pe ba musicien na contribution na bino et surtout papa Boyanga ko permettre ngana loba au chat ba cotisation misato na za mo somi mo mokelelo o permettre nga o pesi na parcours o pesi yo mo di susu na ba o ya biso ba musicien o pesi di susu na mwasi ya moweyi na lingi na ngo cha commentaire te nga ka ga sans tabou na mo somi moke mais na kolo siko. Hein? Merci beaucoup. Tolinto babo papa. Tokobana ngana yo penza ondimi komba oyo ya kaish. Olo bela biso bo solo. Toyeba pe papa boyanga kutanela mama ndengene. Po masolia elelo penda na kokota na santa bua. Le lengene na kutana molonga na ngai. Ndenge tokokende. Oza wa agreement. Il y a pas de souci, oza libre. Tokotambala moko. To prepare que mission te molimo mo santo azali po na kusunga libota na Nzambe. Pote nyoso tokolobeza ka po na gloire ya Nzambe. Merci tokotambala moko. Merci. OK. Bandeko lelo tsiko to ye siko fara fara na mosakoli. Mais soki bokotinda ba message portable na bokotinda to tanga na suka, mais lelo pena tokota pena na mpoke. Mosakoli. To ninko yeba. Conversion à usage qui n'est ni pour mini na la magicien na la qui lenga mwinda na la qui kizito na la qui nzamba zwaki wapi outi na famille nini sika nini pour toi comment na conversion nayo oh na bota mi na libota tata na nga kombo na eboyang Augustin mama na nga kombo na Suzanne Nyaboya. Toza na libota na biso to botami 12. Na za 3e na famille. Village nanga kombo na yango Imese na province Équateur vers rivière Ubongi sokozo kende na Zongo. Wana nde sika na botama na koli. E na zwaki mokano ya kokota na armée. Avo kota na armée papa Boyanga. Papa ba papa mingi so tuni ba ngaka na le maile na classe papa mon côté ngonga na mona le bikete ngapi na mobulu na classe ando bungsa bardoise pamba pamba non ba papa nyo so kaka na ki maile na ki maile kokola no penzo tsaka ba para na kokoso bi ki mwana moko ya kokoso te te nazala ki vraiment le kutama ben kolo azo monanga na to sa ba para nanga voilà pourquoi nazala beni tata la ki sabiso nzamba tata la kisabiso nzela ya Nzambe banda bolenge ba ekodime biso ne école primaire to ko bande ekodime bongo mikolo na bato ya secondaire ba kotina ba yena culte ya mikolo do yo pe no tsara koko sote non non boko so na nga ezalaki na sens ke bon na linga ko tambola mingi na zai moto ya bato na yebani mopa yako uta wapi partout soka komi na mboke sika tozali. Sali to koma neba ninga to ba maso kanza kutu to yeba na lobi. Yangu etinda ki yo kende kota na musala ya soda mingi mingi yo vende ngini. Non, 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 non. Nazala ki empe déséquilibré. Parce que tata nanga na mama nanga ba kabwana ki. Tango ba kabwana na yeba kate nazala ka mwana moke. Imagine ke na yebite divorce na bango. Na kola na maboko ya mama mususu. Nazala ki déséquilibré nanda. Papa prena ki soin na biso sérieusement mais soki mama azali je crois que Nzambe apesa moto na moto na moto na ba potentialité oyo esengeli a contribuer na libota nayi na lingi na profiter na bato nyonso ba divorcaka eza na ba conséquences mingi eza na makambo wana mokolo nkolo akopesa biso nzela tokolobela yango et nazala ki obligé ya kotala comment na bandi ko réfléchir vie. Donc ils a chemin moko o Nzambe ta muswa linga ina leka. Ya souffrance moke et à partir à souffrance wana de salanga ke na banda ko réfléchir vie banda bo mwana. Et là ko na banda iko kanisa parce que na ba koma ki siko ko sala pêche. De 18h à 6h du matin azane ba. Nga moko. Na j'ai trop jeune. 14 ans, 15 ans, 16 ans. Na ye na tongo na ke classe. Et nazala ki obligé si qu'on a réfléchi na bime sokinga nazo mené vie oyo bongo bana nanga
bakoya pe ko mené vie kaka ya pêche non na lobi nzambe bo moyina ngayo na bosa na kate jour moko papa odo na zalaka na pêche na infondo entre infondo na mboka moko babengi mokame na butu ba 1h du matin jour wana na bondela na katikati ebale na lela na bondela frère nzamba yokaka na tango ya détresse nzamba yokaka yoka li bondeli na bi nzambe tindanga ta na kisasa na kende kosakola ta liloba nayo c'était comme ça nzambe ayoki e komi na pokwa na zwinzela bato moko ezalaki kolekana sakroche na ngobali bino recrutement eza na bozene tale sika na kota kiaro na kana yango te tango yoke ishiko eloko ni pasaki. Oh, na ye na musala ya soda tozalaki ebele. Me eloko na tonda ka nzambe parce que soko zwi grâce ya nzambe za malamu na vie. Grâce eleki nyoso. Na ye na komi na bozene, bon, nazalaki bon, moi moye par rapport na lolenge nazalaki ko débrouiller ba pêche na ngambongo tout ça na kolata propre. Na ibosa na katena kutaka colonel Ledia na adjudant chef Mbaka na ye ko se présenter non na ye pour na recrutement batalinga petit yo ko se kabiso ngabite na ye ko se kabino te nazo ya penzarme abi okay ya kalobi lobi na ngona keite jour mon avandika na nzera na bozene ba moni ngabi me yo lo ba kyoko ya tinga me nazo zela na ke na kola na ba omoni ba comment on appelle ça? Bah j'ai à retourner bon. Bah shit, tu vois, on est ça, comme on a collé na yango. Ils allent solo. Eh, ils allent, bon ça qu'on a quitté, ben on a nous amené au bie. Tofan on a pas pasteur na biso, baba pasteur na biso, hein? Toi y'a pas place au baroute, ça a pas bien ou quoi? Les papa avant, ils ont bêté là-bas na ma solo, hein? Toi qui n'en dis quoi? Na qui est barécrité nga? Na kuta qui barécrit basé belle? Na zé nambo. Nzamba pesanga motema ya kokaba eza don na tiembongo nanga olie bango bale sabarekri ngande na bandiko le sabarekri olie colonel wana na jidon chef wana ba kimi sabatombango na tongo ngai na ye na zwi initiative na tongo to bandiko footing na kutaka ba chef de promotion bazalaki dozaka nzunzu ate na nzunzu bo yanketa ngusulo lenge ba kinwa ba benga kayo kola saranga bongo bandana botama qui yanke ya mabete mais qui yanke ya malam que sikatoza foi eza fulu parce que naliki ana nzambe banda bolenge nalinga nzambe banda bolenge temeli na kamba ki yanke wana melele bomba na mwa moke je crois loko na kuiko lobeza moko ki yanke ya iboye nde na sana ngote chikoye ya uza kiani yangeza na observer omona ko vanda na bato na ye ko li bato nyoso suka tisuka na yebi caractère ya moto na moto et si katoza tokosa la quelque chose omoni ki yanke na zana ngo ça dit bongo na ngeza ko raisonner plus avant wana zo ti ngo déjà tango koti ou bien ba capacité non non eza c'est inné ok eza inné chiko tango yo kimisi bango mbango ba diko kimisa bango mba chef de promotion azala ki tolobi bo il faut to ça la concours parce que ba recrit nyoso ba se connecter pana omoni tango ba commande colonel wana ye ba pesi ye rapport e fala ki sikoto sala concours na type wana nani ako diriger ba mwa to sala concours ezate kaka mituke ye ya société moko ezala ki wana ba colonel na ba ye babidi boyanga présent abi yondo za chef de promotion ya si colonel ya mituka wana yondo zo mema bango mbala moko bongo wa bonganga na nzambe wana za ngolu ya nzambe wane zeforu ya moto te. Tokei, tokomi na bozene. Toleki mboka moko bokuda, ava tokoma gemena. Mutu kekufi. Tokoma na gemena preske ba deze molili. Ba memibiso na sale moko ya munene. Mwinde zate. Ba lubidi boko tawana matele za wana bisika ya kolala ba mbetu ya kitoko ezali. Nzo kameme li toko ya pambe zate. Tolingi toko tabwe bato bagangi. Oh, bato bazana kati. Di nani wa somasyo. Ah. Siko yo ba petit nyoso na yakina yango
tous les 6 camions bazo zelanga na lo bon et mon sakola va to komana tango beta masola boy to kozonga na biswana lelo nde ozo beta ngo bo sentir ne ah et ça la kanga joie odo nzambe azamala na vie na ifoli nganza moni parcours ya moto eza leçon eza évangile mobimba oye koki ko édifier nde komoko tant mosu po botama na famille ezangatine mais nazo lo banoke grâce ya Yesu eza au-delà ya oyo zo kanisa to koko zo na sope na zo na biso le to pere merci nazala ko obligé nazo ali lobo bango ba somé biso na sia molili ngapi na bandi formation di to ko ba na biso na bino lobi na to ke ba na yo na di wan kwane za musara ya soda oh my god e komi na tongo totali sale bakot sa kibiso même li toko ezate to debrouye wana kana se wana e komi na tongo e fala ki sikodi nani aganga ki na butu oh te chef de promotion ngabe me yo za chef de promotion to keli banda ban cercle biso nzembo e bandi pala ke bandi wana musala ya soda pala ke bandi nzembo zo ima na bandi bashitwa taka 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 nabi yo za chef de promotion sala makambo po musala ya soda to zo kendende makambo amekibwe simbite babi ale yo za chef de promotion nazi commandement nyos na ba otokutaka na ba otoyaki na bango plus il y a 800 ou 1200 personnes nazo kimisa bango mbango butu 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 moy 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 tongo pokwa ba komanda wana balala na bango colonel Ledia jour mort lingito kende footing ba lobi rassemblement mars ba yeba yebsinga rassemble ba boyinge za na nini na aéroport ya Gemene Nabibo musalo to lukaki tozo ya Kinshasa na arme Nabibo musalo to lukaki ya première fois na yo komana ki ouais première fois nga na mutimo ndeko o senti non c'est à dire na za na mentalité moko na kola na mboka na vivana mboka me mentalité ya kim mais comment na yo ndi enti pa ba parents nos aki enfant chéri ouais na linga ba batika la ki na moi pas sans makasi papa nga même ba grand frère nga yango po kenena décision pour ba kende na kom na kini boy donc na ko échouer jamais bon likambo na ngai monene ezalaki ete nzambe orienté vinanga soki to beti di solo mokelo lenge nzambe amemeli yango eza juste na biti moko ya ko édifier nde komoko ozolanda biso ke ko regretta kana vite ko se soucia kana vite mais continuer ko espérer na vie nzambe aza multi système soki asaliranga bomengo na zwa na musala ya soda na beta ya nalo di solo na yango te Leo to ke ninga na yo bande ko bomoni na ipsaki bino ke sans tabou to poti menace ko na télévision parce que internet est surtout to asuna lo ko ko prouver te nzamba sa di rangolo to poti na monde po to pe sa ba émission ya moi marque we ko sala ke pe sa foi na bana na nzambe ya li façon ya ko édifier yo na bengi émission e benezer merci do place auto outi na place auto ligne do komasi ko to ke na biso a partir na na remplacer bato Bouingeye, tu as obligé de côté à l'aéroport, tu as la telle mission, tu as dans commandé. Ma personne a liste. Colonel a telle mission, major ou a telle mission, ma soldat a tiré, mon tout à côté en avion sans qu'il n'ait pas la liste. Bouye, mon ni, beaucoup de gens qui ont été dans l'ensemble. C'est-à-dire, beaucoup de temps dans l'ensemble. Bato ba koti, to koti si ba soldat à côté à Sima. Et ba kitsi, à côté à Sima, à Soda, à côté, tout le monde est Tunguna Nyer. Tunguna Nyer est un terme militaire, c'est-à-dire au Vandi Nassé, Motomso à Vandi, Boso, Motomso à Vandi, Motomso à Vandi, colonne, Batonios, Tango, et la Sirisi Kobenga liste, ma peste ordre la pilote à Kangisim. Na kota na Simate, na kota la Mopanzi, Tango na koti, na kuti Batonios, ma Vandi Nassé, na kuti Taboure Moko, et Zalaki, on a monté à Vandeli à côté. Nga nde na vanda likolo ya tabure tango na vandi likolo ya tabure na tourner mi solangai e pa ya barekri na ebisi bango na lobe monde na zokende na arme na kokoma mokonzi bo monde na vandi likolo ti na zokende na zana nzambe na kokoma mokonzi c'est comme ça wa mutafwa papa na vivaka na makambo mi ba kondima na kopese pa ina nzambe soko moni boyanga zo tambo kwa mvie ete amvie lolenge na vivaka na nzambe Et c'est tout. Nous avons un peu de temps.
Merci bandeko pour parce que tu komi place au pena sombele suka bisake yali tango komi na Congo au moins pena Kinshasa. Osali prière binza mede na komi a prière na vanda na taboué na baiki ngana kokoma mokonzi après to bomana la. To komi wana bazubiso ba même biso na kibomango. Et là comment on a ningi na encourager ndeko moko ndeko don to sola kino makambo te menzambe ngi to sunga moto moko problème te papa na vi na yo soki omoni ozana ba komba ebele na zolo bana ko se décourager akate ko loba kamabe meme pona nzambe te ba komba zo kutana na ngo na vi eza par rapport na bénédiction nzambe atia na vi na yo soki lelo ba lobela ka famille ya tata nanga nzambe ayo kanisi kombo ya libota na nga na kanana. Tango mosusu meme na famille na yo, batia kayo kate. Po realite za, ke na famille na nga moto penza batia laka moto meza laka ene na biso. Pase nga zale na nga moto moko bo, jumanfu na kolongwa na voyage na kei, na zale moto ya ba voyage. Tobande musala ya soda. Mena kati ya arme, formation, telema mipimbwa ele kaki. Tango na zolo ba mipimbo ave dire entraînement eleki ba Israélien mtu ba forma biso. Pasi baninga ebele ya mboka to yakina bango bakimaki. Ngana lobinga vinanga ezanzambe. Na yaki koluka. Nzambe bomwe na ngana maboko nayo. Na zo likete ata lelote ata lobite lik. Makambo nyonso babanda kamalembe me yo yebi esika nino komemela. Tina ninge formation ici la kibaba kimaki bakimaki toke na nsele na mobutu toke ngeli mobutu na banda na nsele pak na sutiki liste moko e uti na état major despe batindinga na kende ku ya moniteur EPS na kankokolo na yebani na moto te na yeba moto pete non mais na kutana kana jida moko koloto tipu wana kana kabumanga. Yende penza ni ngaki misanga yume. Yende na lopaka na lubi. Oza mobali lokola nga na ko kimate. Awa bazo nyungu la bongo na nga. Na uti na kisivi. Na zuwa kisoda. Po lobi na yeba eloko na kwe kosa. Motalaka. Donc, ovandi na iner du mate bakumbio bake ba polisi ona mai. Nebali. Nebali bazo polisi ona na botini makamu nyoso na arme. Osale lokote. Kakabui. Même au sacole, avant tout, bien en musica. L'île au pénal moutotel à mon sacole, beau et pénal vivina, d'où you, madonna, rosa, gagné à l'angle et tout. Mais esprit, il y a ma question, il y a une image de mission. C'est ça, c'est ça. Le long à la type pénal, blouson, il y a Santa, vous m'avez enregistré, s'il vous plaît. Les émissions déjà, il y a débat. Exactement. Pour la caméra, vous m'avez voilà la moi, vous m'avez dit. Donc, il y a le bas qui était, on dit, mais. Émission. Alors, ton dit, maman, c'est pour passer. Ma question, c'est de retourner dans ton premier coup de temps. Exactement. Tu comme ta route, le la vie, non, mon sacoli, Azana et Yuma. Donc, na rôle, banana n'importe quoi, la rôle, ça fait n'importe comment. Yo pose au talibo, mais or que, qui soda, on est long, on pété, hein, et on a gâte à bongo, hein. Aux hommes, on a boé, au timba, on est battu, on souba, l'obaka, hein, on bande, mon kilé, l'obaka, qui, aux a éveillé, au yébino, ma cambo, mon talibo, le qui s'y pobille, soit madame. Et comme il a gâte, frère Odo. Tika na ebisa bandeko. Kovanda kimya ezalaka sinonimi ya kobanga te. Yokanga. Lelo soko yebi moto te. Na lingina lobelo komoko. Vionga na lekina yango kole kaka na yango te frerodo. Omoni nga na uti civil. Yoza civil. Kisode za mentalite. Eza tenite. Qui sode za mentalité. Et mentalité ou an aso koso koti narme et tikali. Ya ope tikala. Yo kanga frère. Fo okoma na niveau ya bonzambo na zana. Ba forma ka soda motema malamu te. Ba soda ba zola ndanga ba zana monde entier ba zola ndanga. Mokolo moko te ba ebiso ke ba forma soda za la motema malamu. Jamais. Il faut koma na niveau ya bonzambe to zana. Okomi ko trouver nyoso za normal. Na moto ya kolo ba note ya lobe. Vionga na lekina yango moto te au moins oya lekana kisoda akoleka banyungula bongonanga nazana somo eloko te nazana somo elikambo na banga kapelo eloko te enzambe asunginga tango na komi na bonzambe
Naye ko comparer vie civile, naye ko comprendre vie militaire. Voilà, voilà, on a sauté. On a sauté. On a tous ans dans les cambouges, bah, côté sur nos bottes, na katie. Où ils n'avaient non été sans tabou. Ah ouais, toi, ok, ne, quand on est dans les tina souka. Mon salaire à soldat la Robert Teron du solo à wa. Okolem. Bah, côté sur nos bottes, na mai. Au sein de l'autre. De l'autre côté, bah, oyé, bah, pandre yo, ngambo, ngambo, ngambo. Bah, so bête à l'offre, cordelette, bah, les sokanda. Au moins, nous sommes sous la mine. On va commander un autre bandit. Frère Odon, ce que vous vivez dans la soda, il y a un vrai soda formé. Ce qui a été bien, il faut que vous vivez dans la soda. Même bande de cobos, vous vivez dans la soda. Il faut faire attention à la soda. Ce qui a été bien, il faut que vous vivez dans la soda. Au moins, une mentalité, il y a un bon. Ce qui a été bien, il faut que vous vivez dans la soda. Merci. Mon salaire est soda, ma forme de soda, c'est la moté maman. C'est la moté maman casse. Parce que quand on a gagné tout de suite, quand on a un ennemi, il faut trahir le sika de la vie. Mais quand on trahir, il faut mieux vaut pas pour le manga, mais exactement. Donc la vie, et là, on a fait le manga, c'est ça. Ce qu'on y a dit, mototé, il faut faire attention. C'est le conseil à la copée, ça va être un peu de après, il faut que sala kangele makasi vraiment to sala ngele to sabato linga bato zala na bato mala po etapunga na lekina ngona vie même yo don nzoto komi na ngwa jo zala ngo même armele loko kokangote ba soko ba bandi na mi pimbo kokokate hein soki ba zui yo ba code se ona na centre d'instruction oko abandono bitte ya mama Nicole mo afufuna ngana na chicken chips na ngana. Si vous êtes là, papa, si vous êtes là, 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 na papa na biso vous êtes là, vous êtes là, vous êtes là, vous êtes na centre d'instruction na Kibomango, toke na mbutu na sele. Tango, jour moko na ye, parce que kuna soda ba pesa ka enze late, soda umbaka. Soko zoze la osenga akalokola sango non na wumbi samedi moko na ye na salongo pa ya pauvre grand frère nanga te kuumba nini papa yone zo leke na wumbi c'est-à-dire na sengi nzela te na armée na ponyoki na lobidi appel na bango ya poko pa question appel ya tongo pa question na ye na komi e pa ya grand frère or appel wana so di basale appel ozate ye boza na mitif tango na komi Mardien nazalaki na armée lokuta mabende kodo kolo azomonanga omon soko za na semence ya nzambe partout esiko ken atokuta na bato alwenge semence wana eza yangonde zo diriger grand frère nanga lobi nanga lobi petit frère okutinga na musala ya soda premier fato mona na yoka kaka ke na koma wana na sali presque ina nena ndabu na bimakate na azana besoin na bangote tina kosili sa makamola yelaki alobi nanga. Et là, on a copié sur les Nzambe. On a écouté un moto moko azali à comme on est si katenda. Moto wana za Nzambe. Moto apreshanga grand frère. Parce que nza, grand frère lobi na ngai lobi dimanche token. Wana na melaka bangi na melaka cigarette. Et nazala ki chaque 5 heures, il faut déjà na fumer. Donc moi ezo mata wana naza sukuti. Sukuti ya kuti te me kuti o ya kibongo ezaya soda za bongo. Ameminga nazalaka na pli nanga ya chambre nanga nazalaka na paquet nanga ya ambassade nazalaka na briquet albito ke église to bimi 6 heures moi na fumé za été wana odata ki teni non nazalaka en tenue civile OK to komi na église na laki moero na bossa na waneza jour oyo nzambe a délivranga soki na lobaka makamboki soki omoni moto tango ndimi Yesu lokola mokonzi pe mobikis eza jour oyo nzambe azo délivrer vino na makamonyoso na lobaka yango a connaissance de cause na zo tato la to bato muso vinanga nzambe asalelanga na koti l'église na vandaka pembeni ya poto moko pilone moko sikatenda le père papa nanga wana azo prêcher parole sur le péché sur le péché ndeko do banda na botama na lelate mais mokolo wana na lela ba alobi moto na moto a confessé
azote ya nazole azote ya nazole prédication est sili bato ba bonde la ba confess nazole la bakati poke to kota neta nazole la alibi bato nyoso ba yele lo ba ya nzambe nanga abikisi bato lelo na uti n'église ko bima nazo bima libanda na moni mokile lo kote na zui chambre na zalaki na yango paquet ya ambassade briquet na bwaka yango na, na terrasse ya wangata na sala pe komela masanga le même jour na masanga na makaya na mbangi na tika yango même jour mokolo mok ba forsanga te mokili na mona yango lokote tilelo omoni monde tozana na mona kango lokote e bongo sikota yo bwaki ndengwana lobi nango ozongela isusu teni na yo exactement ezalaki dimanche na zalaki obligé na zonga po na pelle ya lundi nazala ko obligé na zui mutuka na ke na centre na komi na ba 22 heures bato ba yeba kike wana bazobe nganga bato lampa ka ba mona mpele wa deza ba kombo ya arme exactement bande ko ne sa ki bino ne sa bo sans tabou to ko bimisa ba sekele ya ba papa na biso ya molimo ba papa ba zole sa so di lo bato ba kike bantu lampa ka ba mona mpele na komi do wana ben soko komi we donc des fois te non centre la mobimba motabo sala kanga zate au moins soko za charisme ezala ka iné ezala ka ko forcer te soki o mi imposer te moto za na charisme au moins sika so za soki grâce ya nzambe za nzambe na ko imposer ezato o forcer pona katie frère Odo ponga na luke sika na non moto za na grâce Nazolo banabino vinanga esa grâce. Nana ba surprise il est là pour na yo hein. Ya solo. Ben oui na ba surprise malgré que Versailles déjà papa Jeff a mona ki ango mais ba surprise mon bitoko. OK. Mais mi super ma belle ali. Esa problème que t'es pas ndengo lobi esprit qui sodé ali to koyeba ngo lelo parce que na bombi ango. Sa ko bangi. Nga te na banga ke logo. OK. Na banga ali soup. Po ko kimi sa nzambe kati na. Oza sans tabou na promet to ki to na ba surprise mais to koyeba on bisonyo so. Chikoyo grâce au yo olobi wana nga na mona ki ango na bilili moko boy. OK. E koma ki ndenge nini chiko koma pembeni ya. Ya ntoma. Merci. Tango batindinga cour na EPS na kankokolo nde tango nzambe ayaki kolobana nanga clairement. Tozalaki kolala na sale moko na baninga nanga na ekole bambeto ba matela to tandi na se bambeto te me ba matela na se eza doctoire moko bo na 5 heures na oki mongongo ebenga boyang na sutuki na yebi tane nenga nzambe alobana kana bato na tali moto mopanzi na simbi ola musingadi na tali moto mososo la musingadi wana na zokende na die vivant na priya kana die vivant lokola mundimi na zongeli pongi mongongo wane benginga na labusinde moto benginga ite na nazo benganga na bimi libanda na tala ta musu moto azobi abenga na fenêtre moto azate tango na yeko zonga pour la 3e fois na lala li supongite nde nzambe aye kolobananga albinga Yesu na bengiyo na pesi yo likabo ya kosakola nde na koma ki basali cours d'évangélisation depuis jour wana na bandi prédication wana wapi na kankokolo okay. Moi si na madame nanga zo tala nga musungira nga za boloko pe utangi mama mbote place mama zali mama na biso penda ya atangre tro mama na za penda na mutema penda ya kibo mama mais entre parenthèses so ko permettre linga mama na biso ndenge oh toi ba pe secret non c'est vrai tango na bongoli motema somo ya nzambe koti kati nanga nazalaki obligé na bonde la nzambe na bala po na kuya na masumu te e tukutana kina mama zale na kanko kola zamo na ye pe azamo na soda oh ah oui madame nanga zamo na soda donc soda bala la civilité ni na mona ah mais il faut to bala na entre biso na biso nde na mona ki na yebisi grand frère nanga adi dans chef manzongo akufa alobi na ngai alobi za malamu me biso to kumbi nzambe tozo prier vrai nzambe yo bondela ngai pe na bondela soki Yesu alobi obala mwasi wana tozo bala nabi merci kulutu wana na se connecter sérieusement na makambo ya nzambe
le kuta mabe wana na se connecter to sali ba cours d'évangélisation na comprendre comment to koyoka kamba mosala ya nzambe tu yo tuni kokila kobonde mosako siko na koto na yo tuni nzambe mais openeza sans tabou tango tuni nzambe est-ce que déjà nzoto ekwaya kite pa non de to ba kote msusu jololo déjà koyi na lo pa mama et moli me komo ko diriger et mati nzoto mati moli moli kolo tete na stuna mama claire maza azola ndanga na tuni ye na bi mama to bala masakoli na lingio to bala oh bo ya mwa pete na lingio ngai ka na lingio na lela o mabe mama ayi bibia na lingio to bala to baki e kisko li lobo le bela ki mama na lingio mama na lingio to bala dikambo ya liboso meme ya boya lokuta mabe azola nanga azala d'accord na hoto na bi meti ka to bonde tango to bonde li nzambe alo makamkolo alo bana nanga yango alo bana grand frère na ke grand frère atuninga nzambe alo binoni na expliquer na bi nkolo alo binanga to bala mos tala makamkolo a révélé abi makamon nzambe a révélé ndenga alo binanga il faut to bala mosi banda na bala mbate ezate ko soa ne ezate ça fait 26 ans nazana mosi et mona na ka papa même mbate même ko soa na boto discuter nazana paix kolekape ya momo. Merci beaucoup balande mission sans tabou na kasi ya oya espace ya la résurrection au papa na biso boyanga petit je poto so makambo ibi sala ka bien to ibaba parko. Mona ka mtabima ka pou meshi sedeki. Boy place a outi tete to boy ba place yo outi pou sala biso pe bien to ibape ke conversion na kindingi. Siko tango obandi ko te ya siko. OK pa ya papa sika tenda après. Na banda ki ko prêcher na église ete. Na zala ki mosaku. Pour tu très peu au prochain église on dirait non toke na biso ya santa bu te papa papa boya ngoya santa bu toke ninga na okenda na biki tikala pe ko prêcher na église on dirait tata wana inclika biso bonzambe wana na balabala kaka mais kinchasa moto akobo sananga te lo babo bayelelo soko komi na marché central tuna bango boye biso damo kwa zalaka ko prêcher. Chaque jour, ce qui n'a été, je me sens que n'a péché de bosser dans un soldat à foutre à tiquer la Kinshasa. Batobazo ou est à côté ici qu'à une église, mais moi je ne suis pas là. Quand la personne est dans la salle à Babis, n'a colombana que Kingasan, n'a côté à Kingasan, n'a commis dans un dans marché central, n'a tellement mis les colères à ma messe. Batobazo l'andanga bazalia ou ba maman Béatrice, bazo ou ta mbinza. Baya ka culte ya tongo si mazungu. Aye aye kote. Wana na marché central wana grade ni se wana na. Oh tango wana na za Serge adjudant. Na uti sergeant to sali kuri na ya adjudant na kobi adjudant. Adjudant na pasia na marché central. Papa. Me bakanganga po na Yesu. Foko yeba moto esika moto auti. Bato musuba moninga ona poto na Bible. Me bazoka nsa kina bandi mosala ya Nzambe wa te na uti na Nzambe mosika. Pe sacrifice vina ngeza sacrifier frère tikana ebisa onde kodo soki bato bazoluka mbongo na every nzambe ngate donc nga mosakoli sorry ndinge ndeko na biso marie mi semble que son âme repose en paix aloba o moni nga nazako komba église mo ibite oni nzamba sala kati na yango na penza frère na uti na neyo kolela na lelela ka nzambe po na servir omonti le na zo sala nzambe ata na longwele lo na Angleterre soki na ke na Amerika makambo nzambe azo sala awo na bato azo bikis ako sala meme na ke na Japon sadi na bengama moto ya bengama aluka ka mbongo ta aluka ka lukumu sio ba matsa ka gradité otika na ba marché oyo mta ba marché ba bisa surprise na église jamais ape so cher hotel yango non mokolo moko parce que sangwezo tambola ngai na zalaka te un certain jeudi na zo prêcher na zand bato babongoli motema jeudi za culte monene na Dieu vivant papa moko aya zui micro tango ya témoignage première fois comme na Dieu vivant alobi na zo ebisa bino boboni nga soki na bongoli motema na ndimike nzambe ya zadia na moni soda zo prêcher ba zui mbongo ba pesi ye aboi mbongo c'est là où j'ai compris que nzambe ya zadia tu zalaka na kumbe ndo témoigner en église ngana zate na yoki yango koyo et si kanyo so na kotel kaka soki na bandi kombo ya Yesu ndenga fulu ba kotonda wana o same pale ide o mone za grâce et za fort ya motote et za appel au nzambe a bengela soki nzambe a bengela mo sala wana o ko sala ngona pete sa ku to forcer
Et là, comme on est dans mon salon, ils ont coquillé la commande. Il y a que des choses. Bon, Tony Tolika, la surprise. Ma personne, Tozalaki, jour moko, en plein culte, Thomas Benginga. Pourtant, on a un sentiment. Alobi, mon sacre boyanga yak. A pambolingai, na tiami na comité d'évangélisation. Oezo kamba, évangélisation a dié viva ya monde. Mokil mobim. Si manangai koko mana comité, nzambe a trienga na komi ko prêcher na direction. C'est-à-dire, si mayan toma soki a zala zalate, c'est nous. Tozala ki misat. Bon, ta so komi, mengai na ebike, na boi na kosa. Menana surprise moko. Tu as dit que tu as dit que tu as dit que tu as dit image tu as dit que surprise pour dit mais tu as dit que papa Jeff déjà a dit ça qui as dit que tu as dit que tu as parce que l'émission Santa tabou ici dans ta communauté, il faut tout tonga. Tu as dit les antivalères, tu as dit que tu as dit que témoignage ya moto ya te maradibo so pa te ya bino so ke za boye c'est que yo tantôt so zo le kabanzela ko laye ye ba ke libo so ne za malamo nzamba a munene pa za bolingo régi to le kibo chela biso surprise na bomba ki pona poda moza ko boyanga total on va après to zo na la démission merci Ministère de la Résurrection et le club des Amis de Jésus organisent une campagne d'évangélisation. Date le 16 avril 2016, de 18h à 22h. Thème, prépare-toi à la rencontre de ton Dieu. Orateur, évangéliste Benjamin Boyanga. Thème, sansa et pourquoi il y a copé sa lumière. Au jour du Seigneur, celui qui est agile ne pourra fuir. Celui qui a de la force ne pourra s'en servir. Et l'homme vaillant ne sauvera pas sa vie. C'est pourquoi c'est le temps de te préparer à la rencontre de ton Dieu. Veillez donc, puisque vous ne savez pas quel jour votre Seigneur viendra. Venez nombreux, que Dieu te bénisse. Lieu 117 Bruce Grove, Tottenham, London N17 6UR. Louange et adoration. Sœur Nicole Mele, Papa Pascal Kassaloufou, Frère Elvis Dickens, Frère Dédé Ekofo, Frère Idash Nzinga, Frère Junior Diamwene, Sœur Gisèle Matt, Chorale des Mamans de la Résurrection et Orchestre de la Résurrection. Alléluia! Natondi nzambe ya skatenda. Apesinga tango to solola elongo na bino. Kubanda mokolo to solola kawa na zalaki lisusute. Menkolo asalinga ingolu na madalisuna etumbelo. Bona tina na kobonzela yembeka. Na tina na liloba na ye. Amen. Amen. Ezali malamu. Okimela na ndako na nzambe. Ezali malamu. Nesika ya kokende na bara. Ezali malamu koya nde na ndako na nzambe parce que oyo nyonso ebukana ekotongama oyo nyonso etengamaki esengele koma lima oyo nyonso ezwaki kpokoso soki ekomi na ndako na nzambe il faut koma ndenge esengeli loba amen. Tozana makomi mibale tokotanga. Kati na makomi wana nde tokozwa sujet ya tongo ya lelo. Yebisande kwa za pembeni na loba lelo eza mokolo ya kupambola. Keba kolala. Kala ye na miso ndeko. Balobaka na moto zotale mopanzi. Tango yo betela ka moto diso. Otala ka ye pembeni. Otala ka ye na miso. Tala ye fara fara. Loba ndeko. Lelo. Eza mokolo ya kupambola. Me keba na pongi. Loba amen. Lelo vraiment nazana besoin ko ganga mingi te. Me nazana besoin ko sakula. Moto na moto azwa par na ye. Mes chers frères et sœurs. Bandeko bilenge.
toba tata bozali awo. Peto yife kumisa nzambe. Mais non nzambe akokumisa pete te. Pete sala nzambe te men nzambe nda sala pete. Loba amen. Amen. Soko bomoni na telemi ko sakola bokomitu na e ba soda. Te soda sala ka nzambe te. Nzambe nda sala soda. Et bien, les gens qui ont été en train de se faire, tant que je suis ami monde moto ya valeur. Je suis en train de se faire, je suis en train de se cravate, je suis en train de se Awa, Kembo, Lokumu, Masanzoli, Nyonso, ezali en train de se faire. Alléluia! Pourquoi vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit que vous Peko sale la nzambe. Pona nini nzambe na bomoi. Apesi biso lilobo yo tongo ya lelo. Bandeko balingami. Esiko yongai nabino tokoti. Ebyangami bokonzi na nzambe. Elingi koloba. Ezana bokonzi moko ya zali awa. Oyo abiangi biso. Mokonzi yango alimbisaka masumu ya bato. Mokonzi yango apesa mindingisa kobikisa maladi nyonso ata oyo ebikaka te. Mokonzi yango azana makoki ya kopambola moto, c'est-à-dire kolongola moto na mabele atelemisa ye likolo. Mokonzo ya zali awo. Mais ma kambo yo misa to moto et kui kokome la moto na nzoto ndengeli. Soki nzambe apesi biso lilobo oyo tongo ya lelo esika oyo ngai na bino tozali ezali esika ya kolekisa tan na kotonga bato te. Non. Ezali esika oyo yo koti awa omitia lokola juge ya Yesu. Non. Roi kolo église oyo azali. La nanga bien. Ebele babungisi mapambo li kona makambo na zolo bana bino tongo ya lelo. Ya ya ka kosambela te. Ya ya ka ndeko tala bana. Ya lo bini. Ya sali nini. Asolola kina nani. Ya lati nini. Asombi yango kombie. Oui, là tu coûtes ta cherté. Mes chers frères Rosole qui s'attend. On coqui consa la santa awa. Sokozana makambo wana, tikabiso maboyanga tokobanda ko témoigner kembo na nzambe mokolo na mokolo. Awa! Kole ki satana makambo wana te. Non! Ezali na roi mokolo église oyo. Yende mosambisi. Yende alobaki basumuki baya epai na ye. Ye akomisa bango bayenge beni. Ye ayebi er, ayebi jour, ayebi date, ayebi ane, pe ayebi seconde. Ngai boyanga te. Na pesa mi ningisa kosa kola liloba. Liloba wana, nde yango moko esalaka mosala na yango. Ezalaka efor na ngai boyanga te, no? Efor ya moto moko te awa, te. Et fort en Zambie. A coupé qui a séquillé la salina bon moyen. A coupé qui a séquillé la salina bon moyen. Marie qui m'a kimba mon alilita, kuta ki lilita pamba. A coupé qui a séquillé la salina bon moyen. Mette le moto na tembe a kenaki, a kuta ki a soute. A coupé qui a séquillé la salina bon moyen. Le tombeau inébrie là, il est vivant. Dans le tombeau inébrie là, il est vivant.
akufaki asekwi azali na bamoyo Yota mololo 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 Loué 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 Jésus Azali Loué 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 Jésus Azali Yoka bisengwa lola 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 Mutila tulu metu kwenda malembe malembe Mutila tulu metu kwenda malembe malembe Soma dila dila melele Et voilà, bande aussi plus angoissant. Negodo. Nanina iba wana kilti ya nauki ya tongo. Boina kombe de kilti. De kilti. Do batoka na monya ti libanda ya tongo. Wana kilti ya tongo. Ozui biloko wa. Na sala iba recherche na bagi na osalo surprise. Ya secret ya moko ya bakambi. Ha, ponateka moko ya bakambi ya media ya église nayo. Frère Richard place a linza mapambolai. Yim da tegela inga elokwana apesa kingango na bilokwana osala parcours ya ba pasteur na biso et Michel Bossé d'Alio total la place roti mais eloko e touchenga avant toke nango na nefs ba ndikope mama na biso Feli Chibidi awzala moko ligne ya ba yembi mokolo ya to bosana ekoti aye na publicité mama Feli Chibidi esengela yemba mokolo wana ya samedi. Mais na moni discours ne changé pas. Quand ndingo lobaka mozala ki lengi pena jeune pena otomona pena ki waki jeune. Mais pourquoi discours na yo? Prédication ne changé pas. Même message lelo, même message. Pourquoi ça? Likambo monene ezali ke tango bengami na Nzambe. Il faut oyoka o Nzambe to o batte la nzela o Nzambe a pesi. Je crois que thème ezalaki ce qui na landé bien ce qui na zane idée malam ezali ko na koyoka kondima pe ko sale. Oui, thème. Mais soko tali message wana Saint-Esprit azako pengle makambo masumu, bato batika masumu. Ninga sepele no makasi pour na ninte collection comme susu iner dit matin pour yaki matin mon kitoko ngala ndio mobimba. Ah oui, na landé ko mobimba. Pour ninte collection parce que ba tamu ko fort pour na nga ndi na mona iba tamu ko fort. Ndeko do ça fait 26 ans. Comment tu vis? Vinanga est sacrifié pour l'œuvre. Na banda yango bolenge. Mutu mususu akomo nanga ezaka ata musupo. Nzoto nzambe a pesinga exe akokila na kobondela. Okomo nanga ntina te. Mais joie nanga za parce que nazana ntina ya kosakana te liboso nanga. Omoni mokili mobimba. Wana temple. Papa, mais ti libande za bongo. Yango lelo na ko sunga bandeko. Na kuti bato baza ko se chamaye de kolo ya ba groupe belé ya bato e monde bazo kanisa monde na bazala kane loko na ko bangate pe eloko na ko sutuka yango te. Na zo loba na bino mes chers frères bozo yokanga. Na uti kote ya nde fulu ya bato. Ndengo fulu ya bato eza monde ya Nzambe. Bible lobi esika Yesu azali bato bakuya. Bato bazala ki kolanda. E nazaka ka evangeliste ya kote akala baful te bato bazolanda nga na poto ba matanga nyoso na kendeke. Jamais na kolongwa na matanga sans que na péché parole. Bazali bazolanda. Na tikali boy tile. Mais le loba bibo mosa ko to mona ka hotel le na balabala na 76 kote propre hotel mon prêché. Bon, problème est que chaque mboka il faut qu'on la culture na yango. Évangile na Kinshasa ko ganga ndenge olingi. Mais awe comme tapage. Et si limbila yi azanga. Voilà pourquoi Nzambe a pesi biso a rectifier yango calmement na conférence 5h à 6h 21h à 22h. Na question moko Mosakoli. Est-ce que lobby to bomo na teke Mosakoli boyanga na don Nzambe a pesa yi pasteur musu na don Nzambe a pesa botemi 10 pasteurs na kata communauté. Pour ça, les croisades amenées au bisobana na Nzambe, tu vois, au bête ma bolongo, pour na binobo sambe la pona, ba promena na bananza. Pour na nini te? So kinga le na bina zo mbongo na ngana change, qui na zui sale. Exactement. Na sa bino invitation, bo ya nyo. Papa, mais na bianga mi pona yango. Toza ba boy pona bana na Nzambe, baza la beni. Bandeko, balandi,
y a émission sans tabou na kati ya espace à la résurrection na sengi na ba frère o bali eloko etouché bango nga na kozwa mosolo na ocha oya monani boya to sans to louisal to chama kamyo so to tala pena ki ma pasteur na biso eloko to lingi yango na 2016 exactement makabo nzamba pesi bino biso to to bénéficier nango pas question ba, ba tiraima pamba pamba parce que to za ko dépeupler bato ba ke pa diable ba pa na biso to ko bunda na biso te songi songi ko na makambo bonzambo yo boni bonga yo yo to ko boma yango na bidoba musa ko ni oui, mais balobi yo c'est que na élévation na yo c'est que na europe sanga ngolelo europe sanga na kotuna pona ninte ko iko sunga ndeko mosusu okay. C'est que élévation nezani opino mon nzambe ninga sine ba likambo ya liboso esengeli kotambola na kobanga nzambe oyo wana likambo ya liboso likambo ya mibale ezali ete oveye na apele na yo mokolo moko to lata lolendo omisala nzambe soki nani komekana yango te tia Yesu azala toujours élevé na nzela na yo likambo ya misato secret na yo to yanga onaza kolinga mbongo te mbongo ezaka kaba moyo nzambe akopesa biso po we faire vrai mais do oyozana yango il faut linga yango plus que mbongo bon question bisanga oke na yo mixango ti sko ba pete no mandao matape na monke ni mixango secret na ngo ya kini na lingi na lobo likambo ya misato il faut zala moto ya kokila pe kubondela oko kamba eglise te tous les temps zala ba internet ozo zwani na internet kila bondela nzambe akopesa oliloba soko yebisi bato saint esprit a selé yango na mitema na bango makambo etali ba grade meme na mosala ya nzambe meme na mosala ya soda na ko expliquer ondenge ni neza bolamu nzambe ya saleli eloko moko na yebi kaka ke bomo inangai na kaba yango esalela nzambe na servaka nzambe na cœur moko frère odo mpona koluka intérieur na nga te lola bazoyokanga na ndimi nanga na mwasi nanga na bana nanga tozanga eloko ya kolia bon seke na yo pa ya papa sikatende yaka nini po nakoma na yazala papa na yo seke na yo ekini wanda olingi na tema na mobi papa ke wana tata me balobi nanga zaki rebel ngai boya oui ati rebel ba oui ma bibo tika na lobano ti tata wana a longwe na mokili a suspendanga te na zwa problème na ite na lingi na ebiso ke avant kutu soke azo voyager même église mon baba ko yebate mais na za le seul moto na ko yebo abenginga alakinga na ko informer baninga ko yebisa téléphone na ye portable aux assure mambolo ba lola bazo yo kangata la bible totale lo monga na yo téléphone ni totale lo monga na yo papa et totale lo monga na yo et ça problème te mende no kiti voit pas non te mo kiti voit pas na papa peuple bazo landa biso totale lo monga na yo et totale yango mokili mon baba landa biso bon gelo westwood ingénieur na biso vraiment o irataraté c'est la biso sur deuxième partie et bo tozo ngane mission hein merci OK. Ministère de la Résurrection et le club des Amis de Jésus organisent une campagne d'évangélisation. Date le 16 avril 2016 de 18h à 22h. Thème, prépare-toi à la rencontre de ton Dieu. Orateur, évangéliste Benjamin Boyanga. Thème sans ça et pour moi, il y a copé sa lumière. Au jour du Seigneur, celui qui est Achille ne pourra fuir. Celui qui a de la force ne pourra s'en servir. Et l'homme vaillant ne sauvera pas sa vie. C'est pourquoi c'est le temps de te préparer à la rencontre de ton Dieu. Veillez donc, puisque vous ne savez pas quel jour votre Seigneur viendra. Venez nombreux, que Dieu te bénisse.
billets 117 Bruce Grove, Tottenham, London N17, 6UR. Louange et adoration. Sœur Nicole Mele, Papa Pascal Kassaloufou, Frère Elvis Dickens, Frère Dédé Ekofo, Frère Idash Nzinga, Frère Junior Diamwene, Sœur Gisèle Matt, Chorale des Mamas de la Résurrection et Orchestre de la Résurrection. Alléluia! Alléluia. On a nini na yembi nzembo oyo. Bande ko balinga mingi. Oyo biso na bino to yambi azali nzambe. Nananga imalamu. Na ino na sakoli lilobate. Benazana litato nina ningina pesa. Deuxième pillage bato bazalaki na Kinshasa bayebi. Na yibaka biloko ya batote nazali soda. Ezali bande ko bapiyaka. Ezali na bandeko babotola koko na bato. Ezali na bandeko bakoka bato na pe babuka ka ba magasin. Mengai nakotaka na magasin d'armement na zuaka ko babenga ka yango M16. M16 wana na zuaka kaka cartouche moko. Cartouche wana metaka ngai na zwaki decision na lobi bolo kola batu bazako piye na Kinshasa batu bazako iba me ngai na koiba te na kei ko kengela ntuma na nzambe na limete sima na ngai ko kede na limete na zalaka na cartouche moko me ntoma yeba kate mama sara yeba kate na zwaki ko kengela ntuma na nzambe butu wana mobimba tito kana kangaka miso na ngai te ekomaki na 5h na lobaki na lobi soki na vandi awa ntoma na mama sara na tongwe kosenga baluka lipambo liba pesa ngapo na kendo kopesa mwasi na ngai na lobi nzambe soki yo ozali nzambe vrai soki yo ofutaka bato basali na ope basali saka mosala na yo. Soki yo oneto laka bato ba mimoni pamba pona tina na mosala na yo yo nzambe ya skatendo futa ngai soki ezali yo Yesu ndo solola kina moto ba bengi sikatenda nzambe na sengi kembo na yo na mona yango bande ko balinga mi na bimaki na 5h na zwinzela na zongi na kamp. Na kuti na kan bato mususu na babwati ya basardine bato mususu bazalaki na biloko bauti kozwa ba salon bato mususu ba congélateur bato mususu bazalaki na ba frigo bato mususu ba ordinateur ba télévision biloko ndenge na ndenge na kutaki mwasi nanga na lobi komitungisa te tolingi tomona makambo nini nzambe asalaka toza kotanga na bible bato songolo basalaka boye
bato songolo basalaka boye parce que bazwaka décision na mitema na bango ndeti na nzambe pe asalelaka bango. Mes chers frères, ezalaka jeudi pillage wana to komaki dimanche to yaki église wana nazana mwana na ngai moko na vandaka awa ntoma atelemi azali kote ya lobi ndeko wana ya soda azali wapi na lobi ntoma nazali awa lobi yaka na bimi awa atuninga mwasi na yo azali wapi na lobi ntoma mwasi na ngai azali benga ye na mwana toyaki tofukami awa ntoma abondeli po na ngai elongo na mwasi na ngai na mwana sima na ye kobondela na telemi na baluki nasalaka deux pas awa ntoma alobi ndeko nzambe alobi nayebisa yo kokoma mokonzi na baluki na tali ntoma alobi ndeko ozoyoka nga na mintoma nazokabi nzambe alobi nayebisa yo okokoma nani Alléluia. Alléluia. Mokonzi. Bo yo kata suka na yango. Na yebi esika nini kosuka te. Me lola balobi na kokoma nani? Mes chers frères, soki na tatoli likambo lelo, na tondi nzambe ya skatenda, kubanda jeudi babenga kingai na presidence oyebisa ngai balobi ndeko kubanda lelo za su majorité lola alléluia lola ba décider pe mokonzi ya mboka singe mokanda okomi lieutenant colonel Yes, yes. Oyo apambolaka azalite, azalite, azalite. Alléluia. Bande ko balingami. Ezali somo pe ezali makambo ya kolanda. Soko saleli nzambe atikala kana nyongo na moto te. Et voilà. Tolobaki Monsieur Ebenezer. Kokumona mosako liboyi nzamba uti ne musika. Ba passer na biso papa nkosi nzamba uti na ye musika mosakoli ngana yebike baba ko yiba mbongo mimi sanga ko photo lo ba posa ntabu na bongo na yiba yo yiba mbongo tout ça mais témoignage tant na zuba babilo ko na bi mais congolais tout ça mana makila nini ilobeli nini iloko ndeko do zolanda ba oyo ba zako perdre temps na ba ordinateur na ba na ba Facebook na ba internet tango na zana makasi ya kuyiba bato ba piana kisasa no na yiba te nde tango nzambe levenga apambolanga omondenge boyangaza na za beni benediction na ngeza mbongo te eza Yesu omonde na za na bonga so na zolo banona bonga parce que au moins oyé ba Yesu ya solo te ngana sana yi onazo prêché kozala na Yesu ngi ko ba kobonga esa bongo frère mais na yawo na mboka oyo no ça fait depuis 2008 lelo presque 8 ans na ya na mbongo na maboko te kala na ya na paro na kati yesanga chubu lelo mokili mo baba za beni na nzela nanga bazola dabisono mais loko mungu ya makasi oyetushinga
fidélité na yo na papa sikaté ndo mi baba wa rebelle rebelle obiké donc obi on est délivré papa yen mais nga moni photo on délivré na bana na nzambe moni comme big job. Bon, au moins, le problème est ça. Spéculation n'a pas. Non, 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 les abazo bundisa n'est vrai, Anza. Mais ce que. Non, donc, pas bundisa. Matthieu chapitre 12, verset 31 à 32. Et le Bible. Ma soumou n'yon soué koki kolimbisam. Mais le soumou yako tout kamoli mon centre et kolimbisamate. Ça, c'est un. Deuxième chose. L'okuta. Salaire n'a pas été salué. Le grand problème, c'est quoi? Le peuple est en Zambé. Il a glorifié en Zambé parce que basé sur Bandimi Abilanda, l'andate Bioka Yokate. Il a dit Bandimi en face. Soko Yokirikamo, tout en Zambé. Kosuka no batoba lobite. Tout en Zambé. Makambo na Yokirikolo na moto. Eza solo, tolo kout. Nzambé a kolobana. Soki mundimi azan, on va lobby a Yoki. Non, ayebi Nzambé. Madia kende keglise. Vrai mundimi abonde là, ça c'est un. Deuxième chose, ce que vous avez motote, il faut que vous ayez n'importe quoi. Il faut faire attention à ça. Et bien, nazo loba awa, ezate kaka bandimi, bato bazo sa ba propagande, eza groupe eba pasteur moko. Limbisanga nazo loba ngo clair. Toko ki kolobe la bango mabete, mais il faut que vous abonde la nzambe. Eza likama. Bazo bunda na nzambe sans koye. Oro boyanga okopengu sendengini. Tika na lo bano don. Nzambe a pambolanga na mboka ya Kinshasa. Yokanga bato ba yebinga bazolanda boyanga. Okomia wana poto poto eza fulu no? Fulu poubelle basangisi na poto poto na makambo yoso. Me na Kinshasa okomona nga wapi? Omoni nga malamu no? Kola benir yone loko sali yo. Kola benir yo frère Odo. Amen papa. Kola benir yo. Amen. Kola benir frère nanga Richard. Biloko ya boye, je crois que sunga bato ebele oli a koloba biloba. Na bandi mosala 26 ans, na bandi mosala nzambe na za na 20 ans. Lelo na za na 46 ans d'âge. 26, 20 ans za age ba ninga bazo sepela no, mais vi nanga za sacrifier. Ozo yoka makamu na zolo ba na église. Nde makamu na zolo bawo. Mais na Kinshasa bato batombokela yango te no. Mais awa ndenge bato bazo tomboka. Quand on parle du péché bato ba se fâché. Tango balobi zwa nzambe o serie nzambe aza aventurer, il y a des gens qui se fâchent. Donc je crois mon sakoli na meka ko aider yo. Na bino o tera biso na na l'église, na biso, na benga ngo l'église de dehors. Lelo o na kata Angleterre, di kambo ya péché bato akomi ko zwa ngo penda ke. Mutu moko alinga ake na binungi te. To sambe la nzambe poto kota na paradis. Matea o botea ka lisumu, vome na banga lisumu kote ya nga bénédiction. Ndekodo. Bon. Non, mais bon, oui. Ma conférence tozo sal. Awa tozo ba prépare-toi à la rencontre de ton Dieu. Mm. Okoza na conférence na campagne, non? Oui. Yangonde tokolobe. Mais on parle du péché. Parce que soki motalongi masumu bénédiction koya. Bon. Na lobeli yote eloko nini nzambe asalelanga. Na lobi yangote soki na lobi na temo 15 minutes ototika na ngoza muke. Eko faire révolter foi ya bato musu baza en face na biso. Yo moto ni tango lelo be mukomba. Tete bombi parce que oyaki mission ngamo na kaya ki. Frère Odon. Mosaboli. Tocha frente. Moni mosab dabini. Oyo tu na ga esto. Na linga nzambe frère. Les gens ils sont en train de perdre du temps. Na linga nzambe. Ça dit na serva ka nzambe awa pona mbongo te. Na zote ça fait 3 ans. 5h à 6h, 21h à 22h. Conférence mobimba bazo yokanga mokolo mokote basalelanga cotisation. Ezala bana na nzambe bapambola kanga selon bango pas selonga. Soki akanisa bino na pambola mosako. Babenginga babino papa nazana 100 livres. Papa nazana 500 livres. Nazo luka mbongote. Natinda mi na nzambe po bato bakota na paradis. Kolo abenir ba serviteur ya nzambe. Boba sunginga imingi. Babenga kanga ba conseiller kanga. Nzambe abenir bango. Merci beaucoup. Bandego sans tabou, le lieu qui est chrétien, tu es place au routine, place au commis. Au moni, Mundela Maele. Ce Mundela sale ba vidéo, c'est parce que il faut ba rimer, il faut tambola. Et l'autre, il faut ma belle au couta la bagarre botika ta. Ma belle au couta botika ta. Et pour la ngobo ka solo, ma belle au couta ngwana.
nga na yeki bongo e conception mission nga to sango pa na yo pasteur yo so monique ana besoin ali kana mission au centre abou ebenezer to za traiter na yefo to la ti va valeur oli ke ya ko loba bo ki bino moko c'est ça on de centre abou bientôt to pota na télévision pour communauté na mambe belé il faut to lobela sur la conscience pas ba nigeria pour muta tonga mutu boy oza été ake musala bo msinda kuna e famille na e ba ke restaurant mais pas ba congolais. Il a été le comment réseau Mongo donc et Benganon de Molingi, ça va s'aimer. Bon, moi ça va être clos, wana. Émission de Sadion Denia va te coter ce qu'on est local, les autres 15. Ah, frère, on doit faire ça en mode. Colo à bénir. Amen, papa. Colo à bénir, peuple et ensemble. Bozala na kimia. Yesu a Zakoya. Soko yebi motote. Zalaka na réserve. Colo ba ming. Omoni bato mususu. Tout foot. Papa, est-ce que dès le début, oh my God. Merci beaucoup, Monsako. Toke Chikoyo. Samedi, vous avez un événement, n'est-ce pas? Oyo bato ba kouta na Yesu na bango, obengisi bango. Oningo lo bani to tsika na 10 minutes. Donc message pendant clé pour na mokolo wana zane. Na lingina yebisa peuple ya Nzambe. Na bonde libino. Bate bapakano. Bandimi. Basali o bazo sambela kati na solo pe basali o ya lokuta yango nde komami na Bible zanga ite Yesu azakoya yo ka très bien frère Yesu azakoya tozana campagne campagne ezate po bomonanga ta mususu bato mususu okiko kansa boyanga na yoka mukolomo balabi yo zo neto ngame bamone sika na uti. Je crois que le baron il faut pas changer, pas confesser pourquoi elle est. Motote a neto la kamoto, Yesu nda neto la. To yaka na yon emisi. Amen. To zapo na fulu te tozo alo lendo. Yesu atindi biso. Bato babo ngola motema. Pardon na bondel bino. Ba serviteur, ba servante. San tsera ria ko salaka ba renyo. Eza betize. Yesu ako kuta on, oza mplene ba renyo. Mais eza danger, parce que evenement wana, si mana yango eza souffrance. Si papa vie na yo zana droit même pas erreur ya seconde. Au moins seconde moko et ko kouté moli mona yo ken ali faire. Et là qu'on a zo sunga peuple ya Nzambe. Ozana problème, ozana malade, ozana difficulté. O lembi li sumu wane ko isaka yo ko ya kotel yaka. Et là comme sunga ko loba na bino te samedi na KLM. De 18h à 22h, tozo salate campagne porto lukambongo, loin de là, biso zana nzambe to bonga. Loba moto ya yebi Yesu azo sambelate. Na yebi, frère Odon, na outi na neya. Na village, un village ya yoka denge, nzambe aza kutilize, li bosu ya maboki ya batu. Ndenge moko le lo azo continue ko sala mosalawa. Dika momone ne zali komikitisa. Ozana problem, nzambe azingi asale la obolamu. Komi tungisa te makambo lemba yaka. Nzambe ako sae la bino bola mosamedi. Baba zako kombatre kampanya. Oh, soki na ba kampanya. Please, bo ya bande konangai ba serviteur. Yesu azako ya. Yango eza très important. Parce que li kama monene zako ya. Oko ye ba te plaisir na zana ngo lelo frère do. Ah, weza ba nostalgie. Esika na uti. Me obandi nanga makambo msusu ya kisoda. Et ça, Santa Boya Bongo, papa. Oh my God.
na comprendre qui ont essayé de nous occuper nga na zabongo santa bo zabongo omoni biso media papa ezali nini na ngai na milobe langa bi ezali ko zo information ko filtrer information pe ko pesa na ngai na mi ebi tango ba niko tuna makamba kiso nga na zonga frère to zo perdre le temps makamba kiso da okay na nga na genda bongo oui bless na obi melati na pesa na sugisa. Ah, encore bénir yo frère. Merci papa. Bois du pamboli pour Nabiso. Kola bénir yo. Tu l'as qui papa. Tu l'as qui 2016 pour protéger ma pasteur Nabiso. Hein? Tu sais discrimination t'es. Hein? Mon amdan a foi naie. Mais tu remarques que bah ton sousou a outi na kingan depuis na tanga combattre a outi na bah secte moko. Bah zo a kocha lumbe lumbe. Pas bah bateau bah outi Nabiso. Tu l'as protéger bah sal Nabiso. Toi qui a na raison. Et tu l'as qui en ton sal yango. Yango moni rôle n'engue ya bongo. Communauté non baïd mambo nga na na mutema te mais to bandi na 2016 na mapesi pema to kende boy. Oh lelo nazana joie komono na sale linzambe tamola et Dieu a évré sérieux et aux en émotion hein mon sale nzambe non et salinga papa au moins na mutu na nga même témoignage nazame pas aider na na kanisi jour 1 il a fallu mon na camp musique ba tu a mitu ka bazo tambo na lobi nzambe soki yo nzambe. Tunanga simana ko sal ko pambola motsali na nzambe ko protéger motsali na nzambe ko sale na nzambe makamoni nzambe asalela na kobetela bino di solo bon, na zomi 17 ko lisa simoko zwaki po protéger motsali na nzambe yaki pona nini parce que na kota ki mais papa ki soda eza mentalité omoni soda mwana na ya 6 ans wa évangile à Pierre non mais bakoka ko liba yi aza moto ya yina makimi oyebi bia ba forma ba bota li kamboka baluka nguma no ba to basala ngoza ba pasteur limbisanga na zolo banayo lelo ba msusu ba koma baza ba malade ambo na zolo banayo il faut faire attention na ba servir bo ba tinda mi na nzamba ba msusu lelo na zolo banayo baza ba paralyser ninga pe tantu yu ba nzamba sikate no yina lo banga mabe donc ngene ti moi non mais problème ezani ni omoni ba to batanga ka bible ba yebi bible te nzambe na ngabo yanga. Yesu alobi ni na Galate. Alobi na yoki soni te pona mi bianga nzambe na bango. Nzambe ya odon. Osali lisumute. Olobi nzambe ya boyanga. Ndenge nzambe ya Abraham azalaka. Sadi concept. Soko kele ona kisase ya ngonde koma. Ba fingi suka nengo soka yako komprena. Me makamote alo zolbe zavre. Doba ndino on zambe ya Abraham, zambe ya Isaac, ni kumi na oya ya papa sikatenda break. Kende lelo na Kinshasa, meme hao na poto. Tango na bande evangile, falaki juru moko na preche yango. Tango na zano na die vivo. Men zambe ya zaya yo, ozo zambe la Yesu ya mopepete, le die de zome, zambe na ngabo yango. Papa boyanga, rebelte, abima na poto. Oh la la. Makambo yango wana tomoni, donc mampe sili nango. Papa, profete nema, c'est un frère, no? Ayebi nga très bien parce que nazara ki proche ya tata na ye. C'est un frère que j'aime beaucoup. Mais ubinga na pena toma ubinga na ndimi kata na moni bidoko ya. Pour mon espère mon tupe hein papa, espère mon détambola pe tabalo bo etambola pe tango mon siko bilili bi oh. Mais mam na mon na mamba olo ba. Eso ko kana te. Hmm? Ko la bénir Dieu vivant ici kabaza. Amen. Parce que eza parcours. Tombe na suka émission de 3 à 5 minutes. So que loue ko mato na motema pambola bana nzambe o ba obela. Nzambe asaila bangwa bikamwa po babengi pete po to baba bengate pambola ba oyu nan ba bongwanite mutema na nkanze zo bunana nan oyi mwa biloka katuli banda de simu tumona ba chaine longue baby batabongo pete lobi na ndinga mabete bazali o pe ba singi pe deliverance fezala alors ana mutema pendo libere ba ona mutema nayo na biki na kati bazala ate oyezo matona mutema 2 minutes libosa bana tika na bonde la liboso po na batonyoso baza ko sala ba complot di corona evre yanza. Et ça danger pour naba. Nzamba bongo la bango mité. Bo bazo finga biso. To sali bino elo côté, to zo sali la nzamba. Ko ina biso ka pamba. Nazo comprendre que ça diable ndazo luka pengu sabana na nzamba. Ti kan nzamba yo ke la bino mawa. Nzambe olimbi sabande konanga. Basali. Même bo basala ki réunion pona complot di kolona mombo no pe di kolona eglise baba zimo kanu baba ifo babu manga nzambe limbisa bango pardon ko tangela bango mabete bongola mitema na bango seigneur oso kipe na bango so baza maladi poko ya lelo na déclarer guérison na kombo ya Yesu Kristo ya Nazareth nzambe benir bango so bapesa kamisolo n'espace ho
Seigneur, mbongo comme esclave na vie na bango. Boba zangi bana tiketo ke la bana pokwe lelo. Nzambe mawa na yo na sengi. Boba zana bezo babala salela mango grâce. Boba koya kina masumu limbisa bango. To kabisa medina maboko na yo nzambe. Toza koluka lokumu na biso te Yesu otindi biso. Tika ete yo ome mabato na yo. Baya babika. Zambit otindinga koluka misolote. Meme palo kumu nzambe. Pasi nanga, kozanga nanga. Na lele la kayo Yesu. Zambi yo zale sele likia nanga. Seigneur, nandimiete mokolo ya samede za mokolo ya nkembo. Mokolo yo kani kosale la batonobo lamu. Bongo la mitema ya boba yeba ki yote ba yeba yo. Boba zana no kokanisa mabe bazola na ba plan mabe bongola mitema na bango Yesu omonisa kinga enlèvement parce que yebe te opesinga mosala oyo na insister sérieusement nzambe mawana yo ngolo na yo tika ete boboto na yo nzambe mawana yo Yesu ezala likolo na bana na yo basali na yo pambola ba serviteur onyoso babonde la kapona biso butu na moyo. Pambola bo nyonso ba lembakate ko conseiller biso ete ndeko boyanga nzambe azana yo e tambola kaka nzela ozana yo Seigneur kanisa ndeko don kanisa mwa sinema maniko pambola bande ko tozo sala na bango mosala na okati na ministère ya resurrection kanisa basali kanisa bandimi oh Seigneur parce que ozako ya tokende na nkembo na yo. Merci Seigneur. Na kopesa yo nini? Zambe uti na ngamo siko zwanga na neya mwana ya peche. Tale bere ya bato ya mayele na mokili. Zambe o desido biki sabato na nzira ya maboko nanga. Oh nzambe. Kembo. Lokumu. Masanzo lezo ngepai na yo. Kotika ngate na kwea na mabi. Kotika ngate mbongo e dominebo mwinanga. Tika ete na mwona nyoso pamba me yo Yesu oza la numero ena vinanga. Timo kolo kozunga. Nzambe pesanga motema ya kolinga me baba ininga. Pesanga motema ya bolingo tango nyoso na bonde la pona bango. Pesanga motema ya bolingo ete bayo kayo. Na kombo ya Yesu Kristo ya Nazareth. Nzambe na bomoni. Amen. Merci bande ko tokomi na suka emission na biso nzamba pamula bino wa o nyoso bolanda ki biso na espace ya la resurrection tobi sans tabou bientôt ezokota na télévision pour to recadrer ba makamu susu na ngolu na nzambe to ali bato yo to tangi ba liloba biso to na ba appel so to omona deja ba appel na biso deja na liboso deja mbutu mbutu ezali pour ça na nini ba consacrer nga pongana ya kokoa ya suna ta mbutu mbutu ba faut to réparer pour biso to ko kuta nzela nzela ya pole nzamba pa molo papa la bénir le papa oh là là mona ni mongol nzamba ko linga samedi to za samedi pona journée wana to za biso nyonso na KLM 18h to démarrer ko za ngate mais mama la nyonso za na ye problème nyonso ya kana yango Yesu azana biso akosale lobola. Merci baba. Ministère de la Résurrection et le club des Amis de Jésus organisent une campagne d'évangélisation. Date le 16 avril 2016 de 18h à 22h. Thème, prépare-toi à la rencontre de ton Dieu. Orateur, évangéliste Benjamin Boyanga. Thème sans ça et pour moi, il faut faire sa lumière. Il va passer. Pour le moins, on a mon droit pour lui. Au jour du Seigneur, celui qui est Achille ne pourra